E ngai, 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 Bogard de la presse, Bogard de la presse congolais, système eza masque di bana Poto, bana monde entier. Bokende osabone na Lumbango na Congo Suisse. Congo Suisse nde makambo avec Bogard de la presse congolaise. Ndenge nayebisaka bango, awa nde makambo, awa nde solution, université des stars. Awa soki oleki te, soki oza yo te. Bokende osabone na Congo Suisse nde makambo avec Bogard de la presse congolaise. Nalongola te mpo ya nini, hein? Ngai nde makambo di université de université, université. Awa eza université, awa il faut bobeta masolo ya bauniversité. Oye ncik, ozwi mpe nciki. Congo Suisse nde makambo avec Bogard de la presse congolaise. Ngai na bino ti mokolo Nzambe akoya. Bozala toujours scotché, branché, bosabone directement awa. Awa basite ya mike mike, basombalanga wana, bayaka bandakala moko, bambinzo ya basite wana awa te. Ah, Congo Suisse nde makambo. Bosabone avec Bogard de la presse congolaise. Nayebisi bango, système eza masque awa, masque kanga elongi. Bajaloux baleki ebele na Congo Suisse Télévision di toleka. Voilà, merci, merci, merci encore une fois de plus. Merci de nous avoir suivis partout. Vous êtes Bogard de la presse congolaise. Système eza Lindalala dit. Lindalala po moni eza de national. Papa Lutumba akufi kaka ndenge papa Wemba aloba. Matanga esilaka epa bapaya. Baye baleli, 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 bakamati bisaka, bake batie trouble na matanga, bakamati baki. Mais bakolo na ngonde ba biso, tala nde toko souffrir. Lindalala, je présente mes sincères condoléances na famille Lutumba kaka par rapport Lindalala ne tombera jamais. Au devoir, soki omoni journaliste oyo aleki na télévision sa Lindalala, papa Lutumba aza ingrat, parce que biso toyebi valeur ya boto ntango aza na bomoi. Merci encore une fois de plus. Na nsima caméra, Eric Monstre, Monstre ba Eric, l'homme de barbe noir. Merci encore une fois de plus na notre superviseur, votre superviseur, Papi Lokongo, mobali ya mbinga, mobali oyo apemba, akimisaka bangongi na ndaku. Merci na boss na biso, mwana Poto, atanga, kenda Poto na age moko aba mike, po ebele lelo bazobake non, bango bana Poto. Bino bana Poto, bino boza batata Poto na bakoko ya Poto. Le seul mwana Poto oyo aleki bino na mbongo, oyo aleki bino na bilamba, oyo aleki bino na succès, oyo aleki mpe bino na baentreprise, John Simao, motema ya mama Michel Mishokoto, mama Micheline. Bowumelaka mpo babambaka kaka libanga na nzete oyo mbuma eza kotela. Ozo comprendre, ezalaka bongo. Batonga, bafinga biso, toya kuna te, tosala boulot. Merci encore une fois de plus na cher abonné, surtout bino. Sans bino mobulu, sans biso mpe bino mobulu, puisque vous avez droit de savoir qu'est-ce qui se passe dans la République démocratique du Congo par rapport ya événement culturel, par rapport ya makambo eza koleka, politique, musical. Toza wana mpona kotalisa bino sur votre chaîne Congo Suisse Télévision. Là, je dis directement merci encore une fois de plus na Chantal Bola, mama Paradis, mama Ngeso, sans oublier le seul et l'unique Pito Lukaya, roi de Kampala. Cette fois-ci, Bogard de la presse congolaise, inédit. Tokoloba ngo te po bajaloux baleki ebele. Je ne suis pas seul sur mon plateau. J'ai le réel plaisir de recevoir mon frère, mon confrère, oyo aza kosala mosala malamu, baza kobundela République démocratique du Congo sur le plan ya comédie, parce que tomonaka ebele bakosaka biso. Oleki na télévision, ozoganga ebele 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 ebele, otali scénario boye, zéro. Mais bango basalaka boulot bien. Par rapport à qui je dis bonjour, Mobutu. Bonjour, Bogard de la presse, mobala pembe. Mobutu, Mobutu, boni santé, tata? T'as bon, hein, quand on mona quoi. Donc, makambo tout bien. Bonjour aussi na masa na ngai, Fabrice Falenois, autrement dit trois fois maestro, mon ami. Toi tu es là. Ba bonjour na yo. Obandaka mbala moko bo trois fois maestro, mon ami, toi tu es là. Botambola mibale mpona bobundelaka bundelaka bato to nde? Ti eza makila. Biso ata tokabwani 15 ans, 16e année tozongana kaka. Donc tomesana fort. Donc ya makila ya ene yanga, donc c'est bon. Fabrice Iba, ah, Fabrice Iba, trois fois maestro, mon ami, ba big up na yo quoi. Yango bobeta Géri Matondo coup d'état, hein? Ah, nde nani? Oyo azalaka patron na bino. Ah, ti patron, banda na banda théâtre ti lelo, non te, bafutanga ata 5000 francs. Azalaka leader na bino. Leader te, oh, président o. Kasi te, président na bino. Leader te, leader ya moto mosusu. Président mpe azalaka président ya groupe Les Stars, azalaka leader te. Qui a été fondateur? Fondateur azali na? Bafondateur kotanga te, tangaka fondateur te, tanga bafondateur. Bon, bafondateur bazali bana? Joseph Mobutu azalaki fondateur. Orgazi ana France, napesi ye mbote, azalaki fondatrice. Jerry Matondo azalaki mpe fondateur parmi bacofondateur na masa na nga Jubek, je crois, c'est tout, hein. Mais leader par rapport yake moto aza kosigne mokanda. Ebi place bato bazali, il faut kaka mwa chef moko azala. Azalaki nani? Ezalaki Jerry. Ye nde moto sikoyo azalaki chef na bino? Te, azalaki yango. Toyebi te place bato bali. Pour que tout marche bien, il faut motu mo boye azala wana, atema te: bandeko, tosala boye, bandeko, idée mo boye eye ya boye bien, bandeko na yango aza na idée. Ngai nde moto nakosigne, nga moto nakende kozwa mbongo. Ezalaki nani par rapport ya signature? Ezalaki Jerry? Azwa mbongo mpa nani? Ntina nde bozalaki wana mpena, mbongo ezalaki te? Mbongo elai te. Théâtre congolais eza mbongo. Mais ovandelaki kuna nini? Yango mbongo ezalaki? Eza cope na nga mosiko nde nalela yango, kofuta nga yalaka ti so ndenge mosiko tala so ndenge aliaka. Kenny Moussoali depuis France wana, Hervé Mawete, mon ami depuis France, pourquoi pas na Bienvenue Maata depuis Chine. Ah, Bienvenue Maata, osanga bien. Donc bientôt manga na mona Kini, Bienvenue Maata na mona Kini. Ah, nayebi te quoi, bato ma oyo balesanga mbongo ya théâtre, bango. Sikoyo nani yango azalaki producteur na bino par rapport nde na bobondo oleka na télévision? Moto azalaki producteur na biso, ah, biso azalaki te, malgré série wana ezalaki série ya ba CD, mais azalaka te. Ezalaka no tokutani mwa lisolo, tournage, totourne pas, toke, totiki na mwa chaîne eleki, c'est tout, hein. Producteur bien kofuta série wana azalaka te. Sikoyo ezalaki na nde lisolo wana ezalaki nanu nde nini? Bolongwa ndenge nini? Boye kosala mouvement nde nini? Mouvement yango mpe ezaka kibudi kibudi, eza nini yango? Merci, Bogard de la presse, mpona question. Napesi mbote mingi na masa na nga DJ Maestro, pourquoi pas na Poli Gucci, bamasa oyo baosima nga don na ndenge ya libanda, na masa na ngai 100% Jésus na France wana. Kolongwa na biso ezali keno tobose, totravaille, totravaille. Jeri Mato, namoni ke Julien Mobutu, Fale Noir, Stan Koba, bana makambo aliso asala lokola acoince biso. Borépété film pendant 2 mois, mercredi tournage, lelo lundi pa Julien Mobutu, Stan Koba, Fale Noir, bojoué te na film ezoya. Na ndeni bojoué te, nalongoli bino. Ah, totali, tobi: ah, Fale Noir, Stan Cobra, papa, towana makambo po tobeta film mwa wana. Donc tobeta yango place amonaki, donc tovanda makambo, liste noire. Film wana epesa makambo, donc ti lelo mpe ezokontinue kopesa makambo. Ntango amonaki bana bana makambo, so ali acoince biso yango. So tovandi biso, toya baartiste na ntongo na chez ngai, na lave limba na ye rep na répété. Pourquoi pas nana art nanga na nzoto, na bimisa yango te devant bamasa nanga, ba Hervé Mao te, bamona yango. Ye soki ali akanga yango, tovandi te, esimba te. Mwa lisolo, mwa réunion moko ya moke ebetami. Kosalaka mbeba te na ndenge alongola bino kuna? Mwana na mangane mbeba ningane tokowela. Mais yo oti olobaka ke no balongola bino puisque Balongola biso te, akoka te. Ozo comprendre, akoka te, aluka lokola abeta biso mwa bajar mwa boye, kino toalaka na nini oyo, toalaka boye, tosala ye boye, keye alongoli biso. Ah, nalobi ya Bogard de la presse. Mais mokolo Wenge amonana kaka Wenge, etikala kaka Wenge, puisque par rapport ya popularité, par rapport bato azokokamba, eza plus. Bogard de la presse, nakoso te. Bandeko na biso baka na poto, balandelaka groupe wana, groupe oyo etikala ya ye wana. Ya Jerry Matondo. Moto otangi wana, batala bafilme oyo biso tojoua tant toala kuna na oyo biso toza te, place bamonaki force na biso vraiment ezalaki. Ah papa, groupe wana bovide rep, bovide tournage, bobima na balabala, président azoyebana te. Fale Noir akangi koto, Mobutu azwi koto, Cobra azwi boye, ye mo azwi boye, bomarché, président oyebana te. Ça va, ça va, ça va. Place wana zela. Mobutu, ngai omoni TV eza radio te. Na yo na baninga mosusu batikali bo bino bolongo epa Bobo, epa Jerry, par rapport ya koyebana na Jerry ye moko, soki batie mpe na bino boye na nzela, batie Jerry boye, bakoyebana. Nakoso te, Bogard de la presse, nde kaka tolobaka toyebani. Naoloba eloko moko, ah, so nakosi, tozalaka na avenue, je crois, avenue India, avenue India, avenue ya président ya biso, dauphin, président ya biso Kasavubu, avenue na ye. Totema, toaka na tournage mpo na komona keno biso tu moto wana succès na biso. Soki tobeta ye, totelema, toaka na tournage, mwa ya moke ya ba 10 ans, 15 ans, abimi maboye pa bauti na hôpital mo, abimi: bonjour, bonjour, bon, bonjour, natalaka na TV. Nga atelema na katikati, président Jéri Matondo atelemi boye, Fale Noir aboye, Salon Koba aboye, totourne liste noire. Bonjour, bonjour, ayima. Natalako na TV, yo nde Jilove te? Nabi ngai ti. Après nga mo nayebi se esanga soso, nabi: ah, oyebi ete non, oyebi ete non. Ah, ti après so nga na ya nayambi mwana yango mpa nakomi kosekisa ye mpo na mwa soni nalongoli. Me nga nazalaki président te, président azalaki géri, mais tovandi mpe mpo mona monaki non, ntina toyaka na mo ndenge wa boye wana bafani na yo baventure te, nakwe na yo oya pomba oya gank na mwa ndenge na yo na ndenge ko ya moke te. Yango wana tokabola bafani na nzela. Donc question na oyo, réponse nango, tokabola bafani na nzela. So na mwa ndenge ya poto, nga so naleki na mosika ndenge ya poto. Ah, yo leki Géri Matondo na ndenge ya poto na koyebana. Géri, nayebi ya bandeko na nga Hervé Mawete, nayebi boye bandeko oyo tu bayebi nga na baoyo tu baza na kati ya chaîne na biso kitoko oyo Congo Suisse, babone ya Congo Suisse, na bato oyo to baotalanga bayebi ngai. Soki otala ata Géri na 3 émissions kango, ata bafoto tindela ngai, Géri Matondo na poto bayebi ye te, bayebi ye te. Sikoyo kolongwa na bino, ntango bolongwaka epa Géri Matondo, j'espère bosala film moko bobenga yango soki The Power of Love, soki film oyo ezopesamaka mikolo, The Power of Love. Ah, ezalaki nanu ndeni eza featuring entre bino to bosalika mouvement na bino? Wana eza film na biso ya groupe. Tant tolongwaka epa yaya wana, tosalaka effacer le noir, mpo ye azalaka trop monotonie, banoir, banoir, banoir. Tobi: ah, tovandi ma tobule, pourquoi pas tokolongola banoir oyo ekomi ma vraie monotonie, tobulele bule moko ya bien, pas effacer le noir. Longa na minute na Congo, makambo ya banoir esila, na makambo ya banoir esila. Na minute oyo, film oyo esimbi mboka eza The Power of Love. Film wana afa le noir. Qui est votre producteur? Biso moko. Pour le moment tobundaka biso moko na bandeko to bana France wana, ba Hervé Maweti, bamasa yanga DJ Maestro, mon ami Marco Bashia, pourquoi pas Bienvenu Mawata. Bango nde bato baosimba biso, mais biso moko ndema toa baproducteur ya film na biso. Nani président na bino ou bien nani leader na bino? Omoni note koloba elo mobe awa, place to bato bavandi 5 6, balingaka batya kaka mwa motu mobe. Voilà, kasi motu na bino nani? Masa yanga Stone Cobra, Moses de sa génération, Stone Cobra, Moïse de sa génération. Ye manga abengaki bongo bambote beye place ozali. Ye moto azosigne bacontrat mikolo? Ye nde moto aza présent. Contrat te, so contrat tokenda na biso nyonso. Te, basalaka signature ya motu moko. Oui, moto asigne eza Stone Cobra. Sikoyo est ce que ekobenda lisusu te neti na Géri, ndenge bosala mouvement na Géri, ntango boye kokutana lisusu ekobenda? Bogard de la presse, omoni garçon otanga ko mwana ye amisa biso mamu ya babasi. Sikoyo Stone Cobra aza ya mo babasi nde nini meka? Tolinga mwasi na ye, ah, mama basi. Yango nde alongolela bino yango wana. Wana aluka bese. Omoni nde toa boye, comme exemple émission ndenge esama boye, otie titre mo boye ya mabe pour que bato basala nini, bato batala, azwa bavi na ndenge mwasi. Ye moko abandi olobaki non, abandi opesa bino basi mpo bozala na makambo, bozala na mbongo. Ye mo combien de basi oyo ye aza bango? Yango ye apenga basi, ah, basi ngamba. Azala na mwasi. Ah. Ye azala. Ye basi non, so aza na basi ya ya makambo oyo bino boyebi, bato ya théâtre ebele, mwasi ya makambo ya mbongo. Zelanga bongama, non non, bibo. Bongama he, vraiment tozotonga moke, vraiment bana pota, bana monde entier. Ngai Bogard de la presse congolaise, komba cage clé bowa ngomba mangengenge, okolekela wapi? Banda lungwa di tobeta lisusu, tozobeta lisolo yo toke bien. Sikoyo ndenge eza boye, tala bato bakotala yo, ozala mpe na mwasi oyo apesaka yo mbongo te, oyo Géri apesa yo? Ah, ye akepesanga mwasi, mwasi yango il faut aza folle. Bakepesanga mwasi mpe ana basi wana nde nabi ya nga no nga Gilles Mobutu nga. Sikoyo nde nasolaka na basi ba Bienvenu Mawata, babi Keni Muswahili, pourquoi pas na Chance Simba, Juvette Kimosi Zola. Nga sola sikoyo na basi. So ye oloba ye apesanga basi, ye na basi apesanga. Oh, apparemment comme si ozobosana to ndeni, mpo ye moko aloba yo oyebiki ozali mokala na ye. Abi petit wana mokala na nga, na anotinda yo kende osombela nga nguba na coin, kende osombela nga kwanga. Mais lelo otala bolamu tu moto asala yo. Ebi Bogard ya presse, mwasi mo bazalaka na Allemagne yaka pembe nimikija, apekisaka makambo, aloba makambo ya Géri wana, soki Géri, soki nani, soki lecoq beta yango kara. Sikoyo wa otulinga mimikija question vraiment, ye limbisanga vraiment na répondre, mpo ye ma olingaka so makambo oyo tie. Géri Matondo akebengana nga Joseph Mobutu, nga Géri Matondo atinda nga nani basi benga kuma mokala na ye. Mokala na ye abandi otinda bakwa, mais par rapport ya âge oza petit. Yo ndimi te koza petit ya Géri Matondo? Place ye moko aza kuta seka, abi: ah, Bogard de poste, olukelanga nini pa Mobutu? Géri petit na nga na âge. Na ndenge afuti. Mais par rapport ya boulot mpe aza grand. Par rapport à boulot, azalaki ex président na ngai na groupe moko. Trop de respect mpo na ye. Na groupe moko tosaka te. Wana kote wana mpe respect. Papa, baventure te. So lelo papa na yo, papa abota yo, obi na palin, ondima yo te, ye mpe ondimi te. Te, papa akotikalaka papa. Papa aotiaka papa, so andimi yo. Nani yango abimisa yo? Tobeta na lisolo mpo nazomona bato ebele. Merci mingi na mon président, président Bobo Manoka, professeur des élèves quoi. Moto asala babiso tobotama, moto asala français mwa chi na la ekota na mwa théâtre na ndenge na biso quoi. Président Bobo Manoka, mon président, apesi bambote ebele mpasi oali. C'est un peu ça, à part ye aza te. Apparemment comme si na ikiri na bino boza na biboyaboya. Ngai boyaka te nabi masa na ngai mikolo akoti poto, mikolo Rais Lubula aosala boulot kitoko. Rais Lubula bakoti akoti poto, aosala boulot bien. Masa na ngai ya Likando Clive aosala boulot ma bien. Mais koboya bato wana oyo wana neti nani ngai nakoboya? Neti na bacomédien congolais, soki batie bango take no, yo oza capitaine, ozomema bacomédien na Coupe du monde, ozwa ata 5, mpo na yo okozwa nani oyo bayebani, oyo baza na succès ya kosakana kutu te, oyo basekisaka bato, bavrai comédien congolais? Mpo na yo 5 okende na bango na Coupe du monde, okozwa nani? Merci. Leo moko na oyebisa yo, être comédien, ce n'est pas dit que non, eza kaka kosekisa kaka bato. Bon, moto oyo ayebi komaîtrise art dramatique, ndenge ezala vala. Wana te. So obingana mpona 5, soki baza ebele, banoko, bave, bayaya, basiere, basalaka mosala kitoko, baza ebele. Soki 5 wana, tobombako 5 na ekoka te. Donc nga, selon nga na 5 na nga kaka 5, omoni ke no 5 kaka. Rais Lubula 1, Fale Noir 2, Stallone Cobra 3, de wana basusu nani? Ah, de wana Rais Lubula dan atangi ye, de wana, ah, chef nani? Ah, eya te. Bakomoyebisa. Te, de wana sikoyo ekima siko moto yango aninga esanga komi ngai ya sikoyo, ah. Bon, voilà, sikoyo mpo na yo osangi kaka baza kaka 3 selon yo. Est ce que nakoki kotanga mpe bato baza succès, balingi mpe bino na succès? Koleka nga na succès namoni tio vraiment nga je baleka na succès, ah, na bien. Te, natanga te, ngai natangela oyo bato baleki yo na succès. Succès nde sikoyo nde na boya na succès, mpo ngai na miso so nazwi eloko na ngai natie na chaîne ya YouTube, 5 minutes, bato bazwa temps ata so mpe otali, après 5 minutes mpe osepeli. Yo na Pomba mpena batemisi mpena bino boye na Victoire. Pomba aza artiste moko boye, aza na so ezalaki koyemba, tolinga tobenga ngo monotonie. Moninga na joue Pomba, na joue français, na joue kizengi, ozomprendre na polyvalence. Soko ye ajouaka na, aza kaka na style moko ya ojouer. Soko makambo mwasi otie ye Pomba, mama ojouer te, mpe mama ojouer te. Pomba te. Te, Pomba aa na style na ye moko. Aza mpe na succès koleka yo. Succès koleka nga? Bienvenu Maata oyebi Pomba. Ah, mais soki Bienvenu ayebi Pomba te, wana seke ekomi ingratitude. Tota kotingi film mo boye na ye, film bagag wana ezalaki ya Fale Noir. Natindeli Bienvenu Maata, atuninga WhatsApp nesi na tournage, nakangi bafoto, natindeli, nakomeli toa tournage na bafa na bapomba na banani. Akomeli ngani Pomba nde nani? Mais fa nayebi Pomba nde nani? Pomba nayebi ye te na ndenge afo te. Eza ndenge ngai nana boye, eza tout le monde ayebi nga te. Bon, baesobe ba. Veladi. Obosani ye kotya ye na ndenge ozokende na bango na Coupe du monde. Wana babakoko. Te, mais tant tolobi okomema mopiku, donc il faut mema mpena bimpuka ya bacomédien basalaka bien. Ye sikoyo azali kwa Ibenge, nga sikoyo naza kwa capitaine. Bamodero. Te, tika valene fufu, tobetanga so na théâtre. Ah, yo bongo na Modero, bona nini? Modero yango asala bino nini? Modero ajouaka bien na kisasa, aza mpe na succès. Wana star, Modero totokani star, donc star ya bino mabe. Tika wana, star, star wana, star wana, star wana, star. Merci na ndenge ondimi. Star wana, star wana, fufu, star. Esalaki yo na ndenge nini confrère na bino osalisa ndenge asekisaki nanu baprésident ya mboka na biso na bagouverneur na ndenge ya matanga papa Lutumba? Esalaki yo ndeni? Eloko oyo naolinga nameka kolongola yango mpe bandeko na nga bajournaliste, président ya biso ya mboka, so okati ye, ozwi jet, otie boye, makila esupana, etanga. Oza comprendre? Kosekisa ye bien, kosekisa ye te, eza eloko te. Tosala nde théâtre. Olobi te ke baprésident, obi président. Yebisa ngai, so ngai asali film na nga, natie na kati ya chaîne ya YouTube a na Congo Suisse, président kaka ye mo atali yo, bogade ya presse, okobetela maboko? Comme si na ndenge ozolobela yango, comme si oza na problème na ye. Na problème na ye te. Problème eza nini? Le patron de tous les comédiens. Ya ye na bana na ye na banene na ye. Tolobaki olingi oboyaki patron asalisa. Boye, oh. Koboya yango, c'est trop dire. Nayebi te soki ve azalaka patron, patron ye bacomédien. Bacomédien bana moko, patron na yango ye ata yo mo vraiment. Mais soki tolingi totya bien, mpo star, il faut bayeba ye tout et pour toujours. So batie bien mpena boye par rapport ya bacomédien, tosalisa yaleki bango te. Yoka, soki na esolo moko, nayebi te so toki de ye ndeko nanga comédien, omoni na kar lokola nga na kar te, mais so de ya ndeko nanga moko akufi, moto maboko be musicien, nga alwaka na kar te. Salisa ye mpe alwaka kar te, aza na kar. Non, so aza na kar na ye ya ye, mais ngai na biso, ngai nalwaka mo. Soso nalwe kar, toke tokutani na bango place wana, ebima lokwa kar na ngai non mpe koleka mpe mission kango mpe efandi mpe wana epa na patron ya bacomédien ya mboko. Mutu aboya yango aza te. Soko na ndenge ya boulot, tout le monde yebi ke non, Julof aa comédien, aa moto maboki, asalaka théâtre. Soko ve wana asalaka théâtre te, asalaka bapublicité na théâtre. Tobosana ye, bamasa yango to balaka kuna, balongwa longwa longwa, mpo bamasa yango bala mposa babimisa oyo eza kati na bango, comprendre. Ve asala mwa deux pièces na ye, bakanza na soki mongala, soki nini yango wana. Apart de wana, mosusu eloko asala susu eza te. Nayebi yanga nde naboye, nakosala bapublicité mpo naleka nango na bachaîne na baYouTube, naleka nango na miso, mpo na bake na patron te, naole mpe mbonga théâtre te. Relation nini bozala nango na Herman Kaso? Milimo, napesi ye mbote. Komona ekoma milimo. Napesi ye mbote. Donc Herman Kaso, napesi ye mbote makasi. Ye vraiment tokos na ngai, luka change, tokendaka. Ah, seke ondire nde toza baproblème ebele awa, vraiment makambo ekoyi. Bamakambo vraiment ezali, mais milimo vraiment, ngai napesi ye mbote. Mosusu ndango aza na poto, masa nanga orgazi, napesi ye mboti. Na mosusu ake poto mikolo oyo ti aza susi. Sikoyo kotala yo ndenge ozoloba boye, est ce que oreconnaître pena kino bakulutu na bino kosala mosala malamu? Baoyo basala mosala bien lokola babobo Manoka, basere nanga Gabriel ya Gabi, napesi yo mbote. Bamasa nanga Rais Lubula, baada Ilunga, c'est tout. Ya baoyo basala mosala ya mbote, bayaya nanga vraiment, bango wana bave nanga na basere na ngai. Ebongo neti baelombe, babodo wana basala mosala bien? Président Elombe, président Bodo, wana charge te ya mboko. Sila, Irside Peshanga. Sere nanga Sila wana, sere basimba biso. Theresia, bakaleb. Mare nanga Theresia, père nanga Kaleb, ta ndongo okendanga ndenge nga mpena okenda oyo, okendaka kaka. Mais finalement siko seke oza na place moko boye ya bana poto, aza na place moko boye, alingi nga nakomela ye mpo atumba to ndeni, mpo batumbaka kaka. Omoni yango te? Te, nga vraiment nde naza epa na oyo to. Ebongo sikoyo bakonzo, bato ebele, bakonzo, surtout konzo. Nani? Konzo. Konzo, konzo tie ye te, konzo te, konzo mama tete akoka te na bia osama théâtre Congo, motu ma asote, akangami likolo. Delta. Te, ye ma maboko akinya, nayebi ye te, mais nawaka soki na Ngola na base na ye na ndenge. Yo olingi oboya Delta, Delta Force mpe na yo oboya Delta. Congo awa, ndeko na nga vraiment. Mais alekaka na RTG, bato to bayebi ye. Ata bato bakoleka RTG, eza problème te, ezali na makambo tobenga bato baoleka. Yango makambo yango ozoloba, yo oza na makambo nini? Yango ozoloba, yo oza na makambo koleka bon, yo oza na makambo mpena, makambo koleka babuibui, koleka DiCaprio. Yo buibui apesi ye mbote, DiCaprio ye nani? Ah, le temps passé ne revient plus. Tika mama baDiCaprio, mama basede ye ti. Bajesu de Londres, yo oza na makambo koleka neti bajesu de Londres, Kunza Bilele, Sida Bilele, Jésus de Londres, napesi yo bambote place oza, Sida Bilele. Tika valata na bilele, so na kopincha kojouer boye, ngai najouaka. Yo leki mpena José de Londres. Naleki ye na mama kojouer, mais mama. Kojouer yango ozoloba, kojouer ozoloba loba wana, kojouer yango bolekaka na chaîne. Ana Kin toya sur Africa TV, mais na bachaîne ya Congo, na bachaîne ya poto, so oli ozwanga na bachaîne to ya YouTube, baoyo bayebi nga na chaîne to ya YouTube, amona milongo na nga, amona ndenge asalaka boulot na soldat makasi na ndenge bakina. Nafingi motu te, natuli mpe motu te, mais eza kaka vérité. Nga asala mosala na nga bien, comprendre. Nga asala ma mosala na nga bien vraiment, donc baventure te, asala ma mosala na nga bien. Ah. Makambo oyo nayebi te vraiment. Bana Poto, bana monde entier, kaka ndenge ezalaka kaka. En tout cas vraiment, tokobeta masolo etali tali tali tali. Mais Jovia sikoyo, likambo ne eza nini entre yo na Jovia? Eza nini? Nani? Jovia. Soki Jorvi, soki... So Jovi wana, Jovi, likambo nini na ye? Ye nayebi ete petit wana, nayebi ete... Ye kutu alinga babenge petit te. So alinga babenge petit te. Soki otali na ye mo lien oyo, so émission ekuti, tindela ye. En tout cas nayaki mpasi notinga mamamba petit oyo ayebi kie Julief Mobutu. Nga nayelimbisa ye, mona otangi komona ye vraiment, ah, ti nayaki... Petit aza na makambo par rapport na ye. Sikoyo yo olingi sikoyo oyoka mpasi na motema nini? Oza na motema likundu ou bien likundu? Ti tobeta match awa, balela biso konso ebeta, mais chaque so ana makambo na kwe na ye. Mais ye aleki yo na makambo. Te, aleka na makambo. Bogarde ya presse, nga moni avandaka boye. Fonera bia na Suisse abengaka nga, Fonera bia na Suisse abengaka nga nani, Bienvenu Maata, comprendre? Master yanga DJ Maestro avanda maboye pa abenge ngai ki master yanga oyo abenga nga trop boye, JR Sarkozy 100% Jésus, ben ba Hervé Mawete babenga nga ma na Poto. Naza na mokili na nga na Poto. Oza mokili na yo. Sikoyo Jorvi aza na mokili na ye te? Nakwe na ye, nayebi te. Mwana ngo kotanga kombo petit wana te. Ye vraiment kombo nayoki pasi fando otangi kombo na ye. Batanga ya Modero mabe, batanga ya Jorvi mabe. Te, mwana otangi kombo oyo esimba te. Merci beaucoup. Il nous reste que 5 minutes. Merci encore une fois de plus, chers téléspectateurs, chers internautes. Vous êtes très heureux de nous suivre sur Congo Suisse Télévision. Merci encore une fois de plus, Nassima Caméra. Tozo kokoba se kokoba. En tout cas, vraiment, Mobutu. Okoza na liloba suka na ba fanatique na yo, na bato bakotala yo, surtout obelela mpe baproducteur. Oza producteur te, bobelela bango esalaka mwa genre, et puis mwa 4 dédicace, et puis tochite na émission na biso. Merci. Mot de la fin na ngai eza ke Julief Mobutu aza déjà na maboko ya Congo. Toyebi déjà Mobutu azali. Donc baoyo to bana posa na ngai, donc so oyo to vraiment aza na posa na comme producteur, naoluka vraiment bino, naoluka bino na posa baidée, eza bafilm mo eza na posa sala bino bafilm bagag. Donc soki obengi nga na numéro oyo, +243 89 68 28 688, +243 89 68 28 688, c'est-à-dire benga Julief Mobutu, kokomelanga ata na WhatsApp, esalanga bien. Quant à moi, napesi mbote mingi na Bienvenu Mawata, mwasi Nzambe. Bienvenu Mawata bientôt na Kinawa. Bienvenu Mawata, mwasi Nzambe. Pourquoi pas na Keni Moswahili, mwasi ya tonda, mwasi ya molin. Et pourquoi pas na Juvette Kimosi Zola, mwasi na nga Hervé Mawete, DJ Mayeto, DJ Maestro na ndenge ya Londres wana. Pourquoi pas na mwasi ya nga Goga na France wana, apesi mbote. Poli Gucci babi, Ali Gucci Fashion Police, bamasa yanga to ya ndenge Angola, Drezi Gens Lesa la Charmante, mère na nga, mponga mère na Poto quoi, Abel na Kata, na peso bamboti ye mafuna bwake makasi 100% Jésus. Fonera Beya, Fonera Beya, vraiment Jilo, vraiment mama parler, Fonera Beya, Mimi Kisha, vraiment na peso. Ah, comment olela lela bo balelaka makambo ya ndako te, azolela lela bo. Te, na leli te, non, mama parler ndenge taka parler, faut moi split kota non. Merci beaucoup, merci, merci, merci Mobutu, merci. C'est très vraiment très satisfaisant. Merci encore une fois de plus de répondre à notre invitation. Merci, merci vraiment, merci. Mais naboka ata deux personnes. Juste à la fin. Te, naboka kaka Kenny Moswahili na France, na masa na ngai Bashia Marco. Merci. Bashia Marco, zwa bambota, Bogard de la presse, par rapport à Mobutu. Merci encore une fois de plus na Pito Lukaya, la référence de Kampala. Merci mon vieux. Merci par rapport. Merci de nous avoir suivis. J'ai dit directement merci encore une fois de plus. Vous étiez nombreux, très nombreuses même, de suivre cette émission, votre émission Université des Stars qui est présentée par Bogard de la presse congolaise. Merci Nassima Caméra, Eric Monstre, Monstre ba Eric, wana pena komekate, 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 komekate. Merci na superviseur na biso, hein, notre superviseur Papi Lokongo. Merci encore une fois de plus. Merci na batutu baza kotala biso, surtout, surtout bo s'abonner, bo commenter, bo partager émission oyo esalaka kilikili, esalaka elengi lengi. Merci na patron na ngai John Simao Motema, mama Michel Micheline, kaka ndenge ezalaka biso toza baswitzerlandais kaka par rapport. Napesi mbote ya Celeo Scram Boutine, mama papa Marc Olivier Marc Andi Celeo, kaka ndenge namonaka mona message. Mais vieux, yo oyebi kaka Chombo mobulu trop. Merci encore une fois de plus na président Ferregola Jésus de Nias ya Dada Gwabana, bambota trop. Aïe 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 aïe, Martis Mazen Elamba Nelamba. Merci encore une fois de plus na Popol Mukelenge de Paul Beya, Popol Mola, bambota. trop kaka ndenge ezalaka kaka, mbula eza likolo, tozo kokende. Merci encore une fois de plus na président na ngai ya kati, Pito Lukaya, la référence de Kampala. Bambota trop, Onos Limbambe Prindobe de la Sap, Chati Chala Chala wetu. En tout cas vraiment Chala wanyi, Chala wa mamu, angata makuta yelela mwane nuku Esther. Chala wetu, angata makuta yelela mwane nuku Esther, sans oublier Joe Lwemba oya Mechol. Merci encore une fois de plus na Bibiche Kabisa, Chatel Bola, Mama Paradis, Mama Ngeso, Chimène Kela mille fois star, Mama Présidente, mwana suka ba fleur rose, Bogard de la presse congolaise, par rapport système à Lindalala, keba ebele bazobosa na idéologie, matanga toujours. Papa Lutumba, Papa Lutumba, kufa, atiki ngai vraiment.